Bonjour, bonjour bandeko batali Henri Kilumbushimbo TV na kati ya Australie na Mbosville ya Perth. Bambote na bino baya mwasi baya mobali, ba abonné na ngai, oyo nyonso ami abonné pa na ngai, zwa ba bisous na yo. Oyo mpe na mi abonné te, kota omi abonné. Kende na YouTube na ngai, kokuta Henriette Kilumbu Shembo TV. Ya mwasi, presse mosapi na yo, mi abonné. Eza eloko moko easy, simple. Kota na Facebook na ngai, okokuta Eva Kilumbu, mi abonné. Kota na page na ngai Henriette Kilumbu Shembo TV na Facebook, okokuta, mi abonné. Kende na nini lisusu? Instagram kutu nakipaka yango te. TikTok na ngai Henriette Kilumbu Shembo TV, mi abonné. Baya mwasi, soko mi abonné, benga ngai, komela nga na message ya mwasi ye na mi abonné. Yo mpe kende kotikela nga pondu na ngai. Baya mwasi, eza eloko simple. Nakozwa kaka taxi malembe titititi, nakomi na chaîne nonga mpe na mi abonné. Soki osalaka balive, kota omi abonné. Soki okoma osala balive, share yango epa na ngai, nakokɔta na live nga mpe nakoshare yango epa ba bato, tosungana. Eza eloko moko simple. Namonaka bato bamonaka motema pasi. Moninga ami abonné, ozwaka mosapi na yo oyo, mosapi oyo osalaka boye, omi abonné mpa moninga. Eloko nini makasi eza? Baya mwasi, likambo na ye nango lelo oyo eza histoire vrai te, mais eza makambo oyo tozovivre. Baya mwasi na baya mobali nyonso ya baréseaux sociaux, bango nyonso baza baimpoli te. Bango nyonso toza na baimpoli na baimpoli te. Toza na bao bayaka mpona kopesa baconseil, mpona koyekolisa ndenge ya kolamba, mpona kobina, mpo bamisusu balinga na bango bamusique neti nga. Alinga na nga musique, nalinga na nga kolamba, nalinga na nga bahistoire vrai. Mutu na mutu ayaka na objectif na ye. Sikoyo natelemeli kote mosusu, nayokaka kande epesaka ngai, nayokelaka bango mpe mawa. Bapapa na bamama na bajeunes, mosala na bango kobalu kaka ere baninga baza na mosala. Olio koluka ata lipa ya bana, mbongo ta mosusu otika bana na Afrique, ya kotinda bana ata 10 chiffre, ya kosunga baboti no na Afrique, ya koluka ata ndenge ya kosala ata campagne no ya cleaning, ya bilanga, ya élevage. Yo mosala no ozalaka, soki baninga bazosala ba live na bango, oyaka kofinga. Moninga atie foto na ye, oye kofinga. Moninga atie nzembo na ye, neti ngai nasepeli, ta mosusu natie nzembo na ngai, ta mosusu ya Fally to ya Bonzambe to ya Ferre, tala misu minene, tala ezolo mama. Neti ngai mokosu nakutana na motu, nayebi ye kutu te. Soko aza libanga ye, soko azalaka kiti ye, soko azalaka soso, abi tala yo, tala zolo monene lokola zombie blessé de guerre. Oyebi, esekisa ngai, nakoki korépondre ye te mpo na te. Soki aza nani, elongi mpe eza te. Ozwa papa mobimba mpenza, mama mobimba, oza te ya kosala bafaux compte mpo okotaka ofingaka baninga. Na mitunaka sikoyo, baya mwasi, baya mobali, ntango okotaka kofinga baninga wana, yo ozala défaut te? Soki te, Nzambe akelaka yo kobanda suki no te na likolo libanda na yo, ozalaka na défaut te. Seke na kati no ozalaka na défaut, mpo ntango kotia foto anatala moto yango azofinga ngai, mwasi yango atonda e, mobali yango atonda, mobali kitoko. Mais soki oza na défaut libanda te, seke na kati nokobanda na suki noti na Afrique du Sud, okozala ta mosusu na défaut ya mikusa, ya bamicrobe, ya bainfection, mai mai, malili, mpo babombi ya yo ya kati ya libanda. Mais na kati no ozalaka na défaut. Soki ozalaka na défaut libanda, neti ngai naza elongi, naza na défaut libanda, elongi monene, libumu monene monene, nafingaka bato, seke kati na ngai nakozanga défaut te. Mutu nyonso aza na erreur mpe défaut aza nango. Babaka à part Jésus Christ nde nza aza parfait, nini le parfait au monde. Ntango yo otelemaka. Oye kocommenter, kofinga baninga, oye okomi ofinga baparent ya bato. Ta mosusu oye kosala bapolémique na bato, obandi kofinga bonzoto bapapa na bango, ya bomama na bango, bonzoto na bango. Yo ozanga yango. Ntango kofinga motu, tala zolo, yo ozanga zolo. Ta mosusu zolo na yango mpe eleki ya yo kitoko. Oyo tala mabele madzombo, oyo tala moye kutu tanga biloko wana te, eza te mpo tozoka su soni te ke toza na bano batalaka biso. Yo ozanga défaut, yo ya mwasi, yo moto okofinga nga lelo, okofinga moninga mosusu, okofinga bato mosusu, baparent ya bato, bana ya bato. I ozwaka ta ndenge nini? Neti nga boye nakoti, olie naluka na nga bahistoire vrai, nalukaluka nabetela bato lisolo mpo esunga motu moko boye, to natia na nga musique, motu mosusu asepela na yango, ekopesa consolation. Nazala kaka na ye boye, naya kotia balive ya mafinga, nabanda kofinga bato, nabanda kofinga bato bacommentaire, nakota balive, nakomi kobaluka balive nyonso bakongole basalaka mpo nakende kaka kofinga yango. Bozwaka ntango ndeni? Ta na ngai ya kofinga ngai, arrête. Eza ta na ngai okende mosala koluka ata 1 dollar oyo na kosunga baorphelin, na kofunga famille, libota baorphelin, ya kosala bilanga, ya kosala baferme, ya kosala basociété. Eza soni bamona mama ya âge na ngai, papa ya âge na ngai, bamama ya 50 ans, 60 ans, mitu na bino ebouger te, boza badementia te, mais boyaka kofinga bato oyo. Yo okofinga motu, yo mposo oza nango, okofinga motu nzoto ne motakala na yo, vagin na yo, mpo na lingala esonaka mabe, nalobi yango na français, o vagin na yo. Yo ozanga sozo mpe na vagin wana mpe ekatana na katikati, ebimaka mpe nani, biloko wana ya rouge. Okofinga moninga no, okozwi opublier o nani, pénis na yo. Yo ozanga pénis, ntango mosusu ya yo ekweya, ye eza normal, etelema eza 20 mètre, ya yo eza soki 2 mètre. Botika makambo kofinganaka baninga, boya kosupporter baninga na bino na baréseau sociaux, mpo biso omoni biso awa toyaka réseau sociaux te. Nakotia musique na ngai, nabeti bahistoire na ngai vrai, nakoti na YouTube, na partage yango na bawhatsapp na nini, mpona pamba, mpona kwetie toyebi ndenge akoluka mbongo, mpo nayebi chaque le 21 ngai YouTube akofuta ngai. Mais yo koya na mafinga na yo wana, yo ozwa eloko te. Na baâge na biso, tomirespecter ko bandeko. Ozofinga moninga, nolobi ke tala, tala, tala nini, biloko yango toza kokotanga te, ezosala nga na ngai zei na monoko. Boyeba kaka babiloko wana bafinganaka kuna. Omoni foto bato bapublier ya motakala, yo mpo meme obi kozoma mpe malédiction, obandi kopublier mboka mobimba motakala ya ndeko na yo. Oyebiki eza masumu bino, kasi makambo tozosalaka na baréseau sociaux ezoleka na lepamba te, eza pamba te ke nasali yango, na publier moto, na fingi moto, eleki. Nzambe azokoma yango na kati ya kaye na yo. Mokolo okokufa, mokolo ya bakosambiso, bakotuna yo ezala ofingaki moto ya mbesi na réseau sociaux. Tobanga makambo topesa, tobanga Nzambe, toza na bana. Esalaka soni, papa moko azokota, mama moko azokota, banda kofinga baninga na ye, banda kofinga bonzoto ya motu. Neti yo, yo osubaka te. Ntango kofinga moto Afrique du Sud, yo osubaka te, osumbaka te, onguzamaka te nde bato nyonso banguzamaka na kosumba. Onguzamaka te, otie mai na kanti, ozwi, ozomisukola kuna na Afrique du Sud, to ozalaka na douche, ozwaka eloko wana ya douche soki ya molai mpona kosukola kuna na Afrique du Sud. Osalaka yango te. Siko mponi ofingaka bato? Mpo yo mpo osalaka yango, otangaka makila te lokola mwasi atangaka makila, asimbaka elamba ya Yesu, makila ekita, makila ekatanaka. Yo otangaka yango te. Siko mponi okofinga moninga no mwasi? Siko mponi okofinga moninga no mobali tant que yo oza nango? Mpo na nini ndenge totika mafinga yaka na réseau sociaux, kosapoti bato, kobakisa 1 plus, osala makasi, ozwa baabonnés ebele, bato batala makambo no mingi, mpo ozwaka ata mwa kwece. Koya na réseau sociaux te mpona makambo kaka bapolémique, masolo ya bato, ozwi motakala koto, otindeli, otindeli, otindeli oyo, eza bien te. Soki ote mpe bato bakosala makambo na bamama mikolo, bapapa mikolo, babota bana 4, 5, boyebi mpe boza na babana. Bana na bino bayokaka makambo ya ndenge wana, mama azokende makambo ya saleté, azokende kofuma to eza soni. Yo tika, bino botika boencourager bato na réseau sociaux, boya koluka kwece, bozwaka ata chaque le 21 ndenge YouTube efutaka, TikTok efutaka. Koya pamba te na TikTok kaka mpona kofingana, YouTube mpona kofingana, Facebook mpona kofinga. Yaka oluka mbongo mpo oyeba kobongisa, ozonga na mboka, okende kosala mosala. Oh, qu'est-ce que c'est?